lisusu mokola lelo plaisir eza makasi pona biso po toyebi ke bozalaka ebele partout dans le monde pona kolanda magazine d'actualité Quel Boule Mag mokola lelo batata ba mama bonsoir pe bienvenue na bino nyonso. Abbé Chole ye a éclaircir sur Makambu Oyo Fridolin Ambongo. Aoutaye kopé sirana oye tali belection. Après ba propos na ye cardinal Ambongo, oye le bakango, nami sanaye a salakike, azali na ba doute fort que l'élection ko salemana 2023. Mais atasoke ko zala, aza sirte ke, élection ne ko zala crédible. Le lot azali ko le babo et monseigneur Donatien Chole a réagir. Alors le cardinal, dans sa liberté comme pasteur de son église propre, à la latitude d'insister sur un point, même si ça fait mal. Il n'a pas contredit le problème, parce que j'ai dit, il contredirait la CENCO si c'était prononcé par rapport au sujet de l'observation, c'est-à-dire sur la cartographie. Mais lui a été général. On ne sait pas, je vous ai dit qu'il a d'autres sources d'informations que la MOE. Donc si les informations qu'il a eues au-delà de la MOE l'amène à cette conclusion-là, c'est normal. De ce yo, affaire à suivre. Yo. Madame Rose Mutombo o azali bongo ministre ya justice akaboli ba bus et pa ya ba Jean Kuna na musa na bango ba détail à travers Victor Jonathan Soukam. Excellence Rose Mutombo, pondi melanga ke na susu za la kanango pona ko matérialiser vision mokonzi ya mboka, surtout na makamata le justice awa na mboka na biso. Ndenge balobaka la justice est l'œuvre d'une nation, mais il faut pe administrateur, c'est-à-dire bateau bazali ko sala, il faut pas vivre dans condition qui toko. De bon moment le lieu zalaki occasion pour na patron de la justice congolaise. En sala bongo remise ya babis et pas ya ba jambon di melangai. Babis ya kafu kafu. O koti na katibwe, o luli na ba kiti s'il vous plaît, et zali na ba sachet ya ki toko. Oyo, o koki ko nyolo la pena mukorobi ata mbute ya jangwa tchangwe kangyo to ya delvwe kangyo, o kole la lelate, ou ba kamisu nangambu bwe. He, vandiate rezana mou pepe zo pepa. Nyo sowana mama Rose Mutombo na susu azali na yango ya kotia toujours ba agent surtout ya ministère de justice et ya secrétariat général pas ala na ba difficulté te surtout makambeta les transports nyo se salama ki na présence ya ba Jean Bondi Melangai pe vice ministre ya justice azala ki présent ba agent ba sepeli ki toko susi na bango mama Rose Mutombo akende te azala na bango seko na seko po bolamu na ye ezali ko monana azali vraiment ya solo ko accompagner vision ya mokonzi mboka yoka communication oyo. Le plan d'action du gouvernement, le président de la République tient beaucoup au social des Congolais. Mais c'est vrai, notre budget du ministère est vraiment insignifiant par rapport aux attentes qui nous ont assignées. C'est pourquoi je voudrais, avec les efforts des uns et des autres, à ce qu'ensemble, nous puissions changer l'image de notre ministère. Tenant, comment on a babissu à Mombamba? Et la qui c'est que Maman Rose azali souka na femme battante, mama ya terrain, moussala na ezali ko monana. Bokane si asili tintin, mais sengeli ko yebake, mi ko lesali ko ya. La patronne ya justice congolaise, mama Rose Mutombo, a kokende ko inaugure bongo prison ya Goma e bon di Melangai. Oye ko zala, na plus de 6000 détenus. Na souci se moko, ba prisonné, ba zala na condition ya malamu. Tala, to monana biso ba ministre, ya justice ba leka. Mais ya mama Rose Mutombo, hey, non seulement ba agent ba d'accord, population peso sepela, namusala ya mama Rose Mutombo. Heke yo! Ambiance oyo bozali komona na direction générale de la dette publique, ezali bongo, ba jampe ba cadre, ba zo sepela, po
Moupe pasike betiawa. Réponse na revendication na bango. Ministre ya finance ayoki. Bota la bino moko. Bazo bina. Kote kuna. Ba be te te koma be. Koto yo. Abina loga sundama. Kote kuna. Azo yemba. Na sifle na monoko. Kala mingi te bata la gaga boye. Ba conseye ya ministre finance ba yakate ba ye. Ba koti na sal. Ezali bongo. Cérémonie officielle. Ya remise reprise. Installation, y a DGAI, Oyo, Aye Kokumbe la structure Oyo, Ezali Bongo, Messie Lawa, Nde, A Kokumbe la Nanou, par intérim. Délégation, y a ministre ya finance, et Tangi Nanou, procès verbal, P, Batei Bango Nyosoke, et Sengeli ba travailler avec professionnalisme, intérêt ya Mboka Liboso, Bati Kamakambo, voilà, voilà, O Balobaki, O Tubatuba, Ezalali Soussouté. Si manayango, ezala ki bongo suivi na installation ya nouveau DGAI, oyo kokumbela DGDP oyo yoka communication. Ina sepeli na ba conseil oyo ministre ya PCI au travers ba conseil na ba yaki ko investir DGAWA, surtout mingi problème ya éthique. Et loko yo boma ezande likamu na éthique. Ministre a insisté sur éthique, akoma azwa ba décision ya sika a nettoyer nanu salité nyonso oyo prédécesseur na ya tika kiawa. Avancement grado ezanga subasma ba mise en place moko bidon ba biloko ebele oyo to décriaki oyo ye moko mokonzi ayebaki. Je pense que oyo ayesika agocha ordre pour que makambo ezonga na mulongo. En tout cas, plein succès na DG ya sika na direction générale de la dette publique oyo e uti koleka na mikakatano ya ndenge na ndenge. Kasi ba konza mboka ba yoki nde ba chef fils maison po na koya ko redore image ya kitoko ya structure oyo boyende zalaka. Ekei! Koka mwa tozali na Congo Central na quartier télévision mama abomi ba na enyo somisatu. Bozo ba ditay. Ayo tobe ngango kindoki, envoûtement tonini. Mama oyo bomoni, kombo na ye mama Georgine Mayele. Abomi bana na ye nyoso misatu na machete kokamwa. Awa tozali na Congo Central, précisément na quartier Ngina na télévision. Bota la kaka bino moko bana nde batandami. De garçons plus moi na moko ya mwasi ya bébé, balali kaka boye. Donc mama na bango, nde akati kati bango na machete, asasi bango pe abomi bango, bakufi sur place. Boyo kandenge mama ye moko apesi ba explication, pourquoi abomi bana na ye. Na tonga mute, na finga mute, na bana ndenge na ngalu pona kandenge za kuti. Bala bazaya nga mute, ba misa. Peso bakufi. Ngamu na abomi bana. Bali na ngazwa nze tafu. Akunda na kwa e komisa ngalu kwa mwa kisenyi mwa zubre. Ngala ye bata. Na mute na za jiste na vanda bien to vanda bien na kwa na lamba. Bala tika ni songa na tongi, to ya fami to vanda bien ezali kita ya mama na ngai. Na kwa fami. Kende ya tini ngana bomate bango ba libabu mangana lishe. Tito uti eglise mbiso. Ni puto ezali puta Deborah mwa On dirait mawana mitema ya batu vraiment ezalaka lisusu te. Imaginez pas si ya 9 mois na ya kobota likolo nango ozui bana na yo moko mama Georgine vraiment o pandi pe o kati kati bango, o bomi bango. E sengeli na mama Georgine Oyo a subir peine na yendenge sengeli. Kasi yeba pe, tribunal na justice ya Nzambe ezali. E normal tin, ekei! Monique Mbombo Seka na ye a lancé campagne na ye kuna na district ya Lukunga. Tala! Ba tuba fona na Kinshasa ba mona! Bondi melangeke, ata papa Roma na Kinshasa, bayambaka ye boyete, nenge bayambiye, la reine, mama Monique seka na Mbombo Dieta, oyo bazali kobenga ya mikoloyo, la reine 967 ya Lukunga. Depuis ma sola campagne bandi, hey, bazara baron mibale, soit tu fati, soit tu mama Monique, ta la réalité, Yangoyo, motone likolo ya motobondi melangai. Kaluka e kweya, ebuka na tonini. Mama Monique Sekana, la reine 967, a la kisike,
Azali mama na bangoe, azali koko di koko, azali mama sociale ya solo. À l'occasion, ya lancement, ya campagne électorale na ye. Debo mune kitaki awa, pono ko sensibiliser, ba baz na ye, ba yebake, vote itul. Pono changement ya mboka, vote itil ango, numéro yangoyo, 967. Awa, ezalaki question moko, population ya kaluka balobi, to mona na biso ba candidat. Mais maman Monique, c'est qu'un ambombo, maman, yo esobi makina yo kala. Po bo monyo yo, moto likolo ya moto, ezala ngoka ke chantio ya pamba o. Maman Monique ala kisike, lukunga mobimba, mutu azate, yaboye, bazui wapi, yoka communication. Numéro na la ezali 967. Tambo ke ne kofote ngai, bobo sana fachi betonte. Fachi Beton Azali numéro 20. Bozo voté 967. Bozo voté président Nabiso Fachi Beton numéro 20. Na idéologie kaka, ya Fachi Beton. Mikolo bazo benga ye 20 sur 20. Ba numéro zami balé. Soro kei, otaligabwe, moukwa tombolo, numéro 20, kiu, ekoti. Otalibe na lukunga, 967. Mama Monique, ekoti. Kiu na baba sobo moni ezalise na susi moko ya autonomisation ya kotinda ba mama ba yeba koluka pona kolesa mabota ya boye etikala kozala te heke yo bolanda nenge bilanga pondu esale makuna na village chocho. Village Chocho moko ya village na Congo Central. Activité principale awa ezala kabongo bilanga. Bota la bino moko ba jeune ezala mwasi ezala mobali na tongo deja bayaka awa mutu na mutu na ntsengu na ye. Bazo sala bilanga surtout na période oyo bazo sala bongo manioko. Manioko yango yango nde bota kapondu yango nde pe epesa kabiso fufu. Avant babanda babanda kananu na nzungu obozali komone zotoko ba chaka kafe ya noir misusu ba melango sans secret pour na feeling. Après avoir komela yango balongoli mapapa bakoti babandi ko sala bilanga bango babenga yango koyoma koyoma o esenga kankuma kasi bandeko o ba mesana. Après avoir ko balusa mabele bakoya bongo ko tia semence semence oyo soki baloni yango po manioko bota esala ka 7 mois yoka communication uma na lingala tozo bumba tozo tia mikala tozo classer mikala manioko ndendo classer boye tozo bumba boye si malangoti tokozwa tozo ba buti tokoti manioko ke bota bon tozo ala difficulté mabulu na ba pont ndendo singa ka fale papa fachi asa la biso zela bien asa biso ba pont ba école ba hôpital ezate biso ao. En tout cas, rien qu'en agriculture, y a pamba, République démocratique du Congo, et koki ko se développé. Car si y a pas si pe ma wezali ke, secteur oy agriculture, ezali abandonné, ministre nango koutou, kombo na ye, batwe belé, baye baka yangote. Po, aza inactif, nandenga defoite. Tandit ao, soki boche maele, nzale ko sila, kaka na bilanga oyo. Boele la kaba diama, naba kolbat, naba koltan. Kya di kibeni. Ekei! Numéro 149, Mama Betty Lusamba a quitté kuna na base na sengeboye bake azana parti Codep ba détail Shadrack Balabebe. Numéro 149 ya Lukunga na dise na provincial na Kintembo yenani Mama Betty Lusamba oyo azali bongo président ya ONG AFG a sengise ki bongo ba mama ya Il Kauka na commune ya Gombie na députation nationale numéro 149 la Lukunga e sengwe zalaki na ndenga ko sakana te nde bozali komona. Zimane yango apesa ki bango biloko ebele po bazali ba base na ye ya ONG AFG ya Il ya Kauka. Kasi esengeli koyeba ke polu ya Lukunga 149 Mama Betty Lusamba mukuna akitaki bongo na Il Kauka esika wapi ake ezalaki na ndenge kosakala te. Ba mama, ba papa na ba jeune bazalaki na esengo ya koyama numero 149 Mama Betty Lusamba oyo apesaka toujours sourire po azalaka motema malamu. Solution pona development ya Lukunga ezali bongo l'infatigable
Maman Betilu Samamukuna, numéro 149, Oyo, Azali Kola Late, Butumoi. Boye bakakiteki le susu nangalema, et si kopi, akene kokutana, naba mama, yaka chachi, esengo, ezalaki au rendez-vous. Bango kitoko, aebisi bango ke, soki basalie confiance, ba voter massivement, a kosala min koleka, poko sunga, peko salisa, e koma lokola, e logo oyo, azule yango tunga. E anormal, ok, oui. Numéro 151, yabana ngaliema, a sololi na base na yeye nani, Mama Dina Simerai, bozo ba detail. Quartier nyo so yangalie manasima na ye balobi bako voter ye massivement ye nani numéro 151 yangalie ma madame Simerai Banyanga Dina oyo akumbe la ONG la mec qui donne celle qui reçoit bota la binomoko toujours pene pene à base na ye yangalie ma population ya quartier mama yemo bayambie a solo lina bango lilo basemoko ba pesa ye manda ako mamolobeli na bango na assemblée provinciale ya Kinshasa ba voter le 20 décembre numéro 151 na provinciale et bongo côté à président de la république ba voter bongo les prix Nobel de la paix les docteur Mukwege na numéro 15 yokaye oui na eko solo lana base ala makambu ya vote sengeli ba kote salamite mana bango lolenge ya ko voter ba voter pa mate il faut ba voter utile ba valeur ezan na kati ya docteur Denis Mukwege ezali ba valeur oyo ezan incarné changement oyo akopona ngai na 151 apona pe 15 na présidentielle base ya mama a pesi mama maboko balbi mama akende liboso mbala oyo bazwi mokano baningike moko oya bango mwana oya bango moko babengami na kombo ya tomate ya lopango Simerai Banyanga Dina oyo apesa mina numero 151 na ngaliema bana ngaliema esengeli koyeba mutu oyo azala kanabino na pasi pe na bisengo bo vote ndekete oyo yaka bo pesie ba voix tout la mwisi ya zaza mutu akovote yeyo madame Simerai Banyanga ba kisela kaye mama Dina oyo azali molobeli na bino lisu Matoyi, na munoko ya bana ngaliema na numéro 151 au voté na numéro 15 ya docteur Mukwege. Ekeyo! Oui, koka mwa bureau ya seni na buni ya kuna eziki na ba matériel nyonso na kati evi mavinga pesi ba précision. Bureau logistique ya seni na bolobo na province ya Mai Ndombe. Et peli moto, nyon swe zalaki na kati eziki, ata tonga ya pamba ba récupéré te. Kasi ya koka mweza ke, origine ya moto oyo ti sikoyo, eti kali inconnu donc, elo kwe koze moto, ezo ye banate. E salama ki na nuye mercredi 29, potoko ta jeudi 30 novembre 2023, quartier oyo mobimba, selon ba information ba pesi biso, courant zalaki te. Ba tupe ba sala kanabiro oyo, ba suki sara musala, a partir ya 17h donc, tangu 17h beti nga ba kangi biro na bango ba machine ba papier na ba liste ya electeur oyo bimaki deja ezalaki afficher awa nyoso batiki yango na kati eko makaka ba 23h boye population ba moni milingezo bima awa mais moto ezalaki nanu mukie ba ye au secours na makanisike babo mamoto nzoka le contraire ndenge bango bazoboka mai moto zo mata makasi neti kaka bazo sopela yango petrol tala bango nyoso ba pousani bazongi sima po salaire ezo bima awa eza insupportable. Autrement ya kosala ezalaki te na moto oyo nde population ba bandi na bango ko filme po TikTok elia ba vie mata kaka ndenge ezalaka. En tout cas incendie oyo e interpelle nanu ba autorité ya seni po etikali des semaines ya pamba po ba élection le 20 décembre 2023 et salema. Kasi ben senti na ba bureau ya seni boye ezo la kisa deja ba signe mabe. Po ba biloko ya boye na ba élection précédente tomone yango deja. Ki vivra vera. Et à Kanini. Ekei!
Na souci ya kobongisa bongo qualité ya service na ye nde snel azali déjà ko sensibiliser na commune yangaliema sur bon usage ya makambo tali comme terre oyo ya courant ya prépaiement oyo bakotie la bongo population ya commune yangaliema ya ngonde zalaki au menu ya échange oyo madame bienvenue moniango oyo azali directeur ya marketing ya snel asangisi bongo ba chef du quartier ba chef à localité ba chef de riz pe nyonso ya commune yangaliema awa na maison communale po na kotali sabango ndenge nini bakosala bon usage ya ba outil oyo atalisi bango ke snel na politique na ye ya kolite contre ba poche noire na délestage abandi kotia déjà ba cabine ya courant ya sika akoya kotia ba compteur na ba appareil bongo oyo ko permettre na bato ba sale la courant kitoko pe ba futa kaka oyo ba consommer et koza la bongo ya prépaiement veut dire osomi courant na yo o recharger mbala moko obandi ko salela atalisi bango pe usage ba compteur oyo kasi compteur ango ezana bikila soki ate sali mwa eloko moto ko simba ngwa zate benga ba agent snel bango moko ba oyo ko bongisa ngo ya ofele ata 10 francs o pesa bango te yoka communication oyo to eko communiquer bango musala oyo snel azali ko sala pona ko materialiser vision ya chef de l'état to eko ebisa bango bandeko yo ba mona nano lotiriki te ndenge to pesi bango lotiriki pe to senge ya bango ba yebisa bango ndenge nini ya kobatela lotiriki wana ndenge nini ya kosalela lotiriki wana pe na ndenge oyo te soki likambo to nini tozali wana pona bango compteur ezali ko permettre biso to e babo senga ya moto moko moko biso pe snel to e bandeni to sala musala ezali instrument de mesure na ko insister place wana parce que batumi bakantsaka ke soka zui courant azui compteur kure ko kata na lisusu te wana ezali ko mosusu wana ezali to ye babo senga ya moto na moto po biso pe to bongisa esengeli koyeba ke sensibilisation au snel asali na nzela ya madame bienvenue moniango ezali po na ko permettre na ba chef ya quartier ba chef à localité na ba chef ya baru ya commune yangaliema bango pe na tour na bango ba kende bongo ko sensibiliser population ba usager oyo bazali ba bénéficiaire ya courant oyo tala poche noire de l'estage à bout pia Ekei! Toza na marché Gambela isika wapi ba reporter ya quel boule mag bakutana kina ba tailleur oyo bango basala msana na bango babenga ngo phénomène bongo la taille Awa tozali na marché Gambela précisément na avenue Lopori isika wapi toyaki kokutana na bande komibali obomoni bango déjà bien installé na ba machine na bango bazali kotongela babengaka bango baya bongo la taille tokuti machine à surfilage na pointe koto mupandi nde kwa mobali azotonga na ekaka na machine normal kasi réalité oyo lekanaka awa ndenge bomoni ba mama o bavandi boye baye na ba pièce pona kotongisa bilamba te kasi baye na bilamba oyo déjà batonga pona kobongola bataille na yango ekoma na mesure na bango botala kaka bido moko ndenge mama oyo a présenté ya bongo la taille Europe azotala déjà mesure nini ya kokatela pona ekoka ye domoni pe pantalon oyo azotalela déjà ndenge nini akoki ko diminuer yango kasi ya kokamwa eza nini awa epaya baya bongo la taille elamba ata eza munene ndenge nini soki kaka oyena ngo ba kokomisa yango mukie pwe kokana taille na yo ata pe soki osombi elamba na oyo ya mukie olingi ekoma munene ba kofongolela yo yango sans problème malgré courir ça que là osala na système akala ina ngura ite mais un morceau courir yena ngo pour une télévision à vitesse malgré courir ça que de mettre na choka malé malé Réalité ezo lekana na avenue Lopori na Gambela esika bande komibali oyo na ba machine na bango bazotonga toujours na cadre ya kalai ngangu pona ko survivre kasi constant mususu to sali na avenue oyo awa ezala rande kaka bilamba na bilamba nde oyo eteka maka awa ya normal Ekei! Bandeko ya HJ bango basala ki lancement ya dépistage ya malaria kuna na masina sur place evi mavinga Mais
Mission principale na bango ezalaka ya ko redonner sourire na ba demini na nzela ba action de charité oyo basalaka ya ofele s'il vous plaît. Cette fois-ci équipe Mobimba ya Azi Foundation composée na ba personnel de santé hautement qualifié ba kitaki na masina na kati ya maison communale pour na ko lancer campagne ya dépistage ya malaria ya ofele. Ndenge ka komoni décor ezali déjà planté et surtout eloko ya ofele binomoko boyebi ndenge batu bawelelaka ba papa ba maman ba jeune ba ngonyoso ba ye ebele na ndenge kosakana te ba sali mulongo ba zoya en ordre po na koyeba ko s'enregistrer soki oyeba komi kombo na yo ba pesi yo jeton tango tour na yo kokoka oye olandi betape nyonso ba bandi nanu na ko prélever température po na koyeba soki nde kozana na fièvre tote sima amati pesé po ba yeba po enzoto na ye ba checker sucre sima ba prélever makila sur place ba sali test de diagnostic rapide TDR en sigle kaka tango zosi la ozwi résultat mbala moko nde oyebi soki ozana malaria topi ozana yango te kasi bandeko oyo bakutaki bango na malaria ba pesi bango bakisi ya ofele po bayeba kolandela traitement na bango kitoko nyonso na Asi Foundation esalamaka toujours na satisfaction ya population yango ba bénéficiaire ya geste oyo bazangaki te kotalisa esengo na bango. Bon, on a zaki information ki bazosala examen ya ofele nde nayaki pe na confirme na moni ke eza vrai bakisi kutu yango yo. En tout cas nzamba pambola fondation na bino vraiment ekende musika na oyo nyonso bozosala mpona kosunga population. En tout cas nzamba pambola fondation na bino ekende musika na pesi Asizi fonda oyo bazosala fondation na pesi bango merci na musala bazosala oyo nde bazopikisa biso bapesi biso kisi tokende komela na pesi bango merci nzambe ya pambola bango musala na bango ekende liboso. Au-delà ya kopesa ba prothèse ofele pona bandeko oyo bazalaka ampité kosala ba opération ya cataracte ya ofele pona bandeko oyo babelaka misu boyebake HG Foundation ezalaka lisusu basé na traitement ya malaria grâce ya ba partenaire na ye Sanroupe ACTM po ensemble tolonga bokono ya malaria na République démocratique du Congo Mobimba. Ekei maman Katika Langa zalaki bongo présenté epa ya ba mama catholique kuna na changu bozo ba détail. Na kadri ya lansman ya kampanye na ye, mama Katika Langa asangisa kibongo ba mama katolik nyoso ya ba paroisse ya katre kwe ya tiangu awa na paroisse ya bosawa esika wapi ayiko solala bango. Loko la mama malamu ayaki baboko pambate amemela kibango maputa na ba chapele po na losambo kasi po na oye telebe eleksyon amemela kibango ba bracelet na ba fiche oyo ezali koporte kombo na numero na ye oyo ezali bongo 1978. Koleya bamama na biso ya katolike ya chango bamona yo epui bayeba te bakoporte numero na yo. Donc kombo na nga lelo ezali 1278. Donc 1278. Ayi na loba boye mama. Tango bino kokamati mwana na bino kotinge na parlement kosepeli ete nazala na parlement ngai na mokonzi te esengeli nazala kowumbu na bino mpona sala mosala oyo bozosenga ngai tokokende po ete tobimisa mpe mibembo ya sika nakanisi mbala nyonso nazalaka awa tosololaka nalakisaka bino lolenge nini tokoki biso bamama komifanisa mpenza. Cette fois-ci na tiangu balobi bakovote bango nyonso numero 1978 mama Katika Langa po soso ya mwasi nde atambolaka na bana mpe aliesaka bango ea normal. Kende kobeta je winner loto tante chance na yo okoki pe koganye ba million. Winner.bet present winner loto Tini wana boso beta winner.
Bonsoir à tous, parce que vous êtes un public exceptionnel, chers parieurs. Winner Loto vous propose en ce jeudi 30 novembre 2023 des jackpots exceptionnels dont 11 270 000 francs congolais pour le Win 4 et 35 400 000 francs congolais pour le Win 4 double. Pour le zone prochain, vous connaissez la condition, il fallait choisir 4 bons numéros sur vos tickets. L'avez-vous fait? Suivez une passant au tirage et bonne chance à tous. Ceci est un tirage qui se déroule sous les vigilants d'un huissier de justice, des officiels Winner Loto, mais aussi d'un public témoin. On accueille pour commencer le 13. Notre premier bon numéro. Enchaînant avec le 12. Le deuxième bon numéro. Le 48 vient donc compléter la liste. C'est notre troisième bon numéro. Et pour finir complètement ce tirage, accueillons le 25. Revoyons la combinaison gagnante sur vos tickets, madame, messieurs, il fallait trouver le 13, le 12, le 48, mais aussi le 25. Avez-vous trouvé cette belle combinaison depuis chez vous? Si je dis félicitations, sinon avec plaisir, je vous retrouve très prochainement. Prenez bien soin de vous. Au revoir. Et yangamboyo akitaki bongo na base na ye akinsenso asoli na population ndenge nini? JJ Mbuyamba. Moutoubo Lukaka, yeyo, et Angamboyo aye, numéro 177, ya Moamba, lesel, Elinik, oyo a tchaka mayele na ye atanga, pour na développement, ya district na bango ya Moamba, yeyo. Le jeune est très dynamique, et Yangamboyo, ba ki se la kaye, poumon ya Moamba. A ki ti bongo na kisenso, kosolo la bongo, na ba mama ya marché ya kisenso ga, Bota la binomoko, basololi kitoko. Après avoir koyoka badoleas na bango, et Yangamboyo, azui charge ya kofute la rabango, taxe nyoso ya l'Etat, oyo bafuta ka chaque jour, si na mois de janvier, po alobi ba mama oyo, nde baboko la ramabota, yokaye. Marché oyo ya kisenso gar, eza wenzo oye pa ewapi, na somba pe na teka. Yango na kouagite, kosala bolamu mosika na wenze oyo yango lelo na yaki pour lancer éclairage public na wenze oyo mais aussi ko accompagner ba mama na nga na ba papa na nga o batika na wenze oyo na réduire bango charge ya taxe o bafuta ka étalage bokanisi esili tintin et Yangamboyo Venas loko la sala ka promotion ya ba jeune akita ki pe lisusu awe pa ya mama nzinzi esika akutana ki na ba jeune oyo ba beta ka bale atambola ki maboko pambate amemela ki bango balo ya bavares kaka ndenge bozali komona bana mwamba ba choix ezali mibale choix liboso ezali ya président de la république le numéro 20 Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Choix ami Balais ali le numéro 177. Na lingi ete na 999421 ou 24 électeurs ya Moamba. Nyonso wana e kende pa président de la République, nyonso wana e ya epai na ngai. Ba na Moamba, tika na yebisa bino vérité, moto azana mayele po na ko développer district na bino eza se moko e Yangamboyo Venance na numéro 177. Veut dire o koti na irne no le 20 o voter 177 e Yangamboyo e bongo na présidence 20. Ekei! Ba famille malala Makuta na kilabwa bazali na pasi pe maming na mitema ya koyebisa baninga pe babe na bango liwa ya mwana bango mobali papa neve oncle pe beau frère na kombo ya malala ngala so Delphin Augustin oyo akufa kibongo mercredi 29 novembre 2023 suite ya maladie ya tango mukuse na yango programme obsèque ezali boye vendredi 1er décembre 2023 Neve Mokchuer et Kosale Manespa Sengilima la commune ya Matete, référence station Shell Kwenge, pe samedi 2 décembre 2023, et Zalibongo prévu na neve levé du corps pe rekeima na morgue clinique kinoise, pe bokundame Kosale Mabongo na nécropole éternité na commune Nantsele Bambou. Tika ete communiqué oyo et comme la moto nyo soye baki bongo malala ngala sous Delphin Augustin, molimo na ye,
epema na kimia. Eko inda mabe na direction wenza kitoki mosi kuna esika wapi bina file akobeta pe akoningisa. Esika wapi David Salanzambi abengisi bana funanyo sobo ya kopartisipe na concert monene o ezalipo na lancement ya campagne na ye. Gonga ngoye koki! Gonga yako vote David Nsala na district ya Funa na numéro 732 pe na provincial ya Selembao na numéro 175 papa mama deko ya Funa mwana mboka David Nsala akoloba bongo samedi le 2 décembre na terre ya Kitokimosi référence Wenza Libulu Boya ebele koyoka vision ya David Nsala oyo azali na yango pona développement ya district ya Funa na point igebi na file a cause la wana na musique ya deporté a partir ya 12h ngingo musique bandagate e bandi. Salut la famille bana Funa, précisément na terre Kitokimosi na kata Selembao direction Wenza Libulu, référence maison communale de Selembao. Tous à la wana, samedi le 2 décembre, avec monsieur l'honorable David Nsala Nzambi et moi, Hugues Binafilé, à partir de 12h juste, dans le terrain à Kitokimosi. Les numéros de la bisou, il y a vote pour la bana Funa, 732. Tout beau samati. Tous à la wana, tout comme musique du peuple, à partir de 12h juste, il y a Hugues Binafilé, dans la wana. Et puis pour la bisou, il y a Selembao. Numéro 175 pour la candidature ya Mokondi na biso David Tsala provincial 175 tous en wana ba papa ba mama ba jeune ba master 12h juste tous a déjà na podium boka musique éducative et puis boka message au moins na mboka a memeli biso papa David Tsala Nzambi kitoko. Lancement ya campagne ya numéro 732 na district ya Funa Salanzambi David Eko Yinda Mabe Ah Bayoka douleur Balela Aïe na David Nsala plus bina filé Ekeyo Oui Page rose na édition Mokola Lelo tika to souhaiter heureux anniversaire na papa Claude Zeka na part ya Bianca Zeka, Evan Zeka, Claude Zeka, Victor Rose Zeka, Maël Zeka, bano nyonso ba présenté ba joyeux anniversaire et pa ya papa Claude Zeka que du bonheur à vous balobi ko inda mabekuna ba champagne et kosopama à flot. Aujourd'hui c'est ton jour. Lalelo et Sili, tous d'acquis, n'a plaisir, ma casse, y'a composanté en repos, n'a bino. Merci infiniment pour la confiance. Peu fidélité, beaucoup de nos repos, sa bisou, boutique à la malam. Ekei!